Likita lya mbala 52 ya Conseil ya makoki ma bomoto ya ONU libandi lelo na Genève na Suisse. President Felix Tshisekedi azali kuna epayi alobeli bitumba ya ba M23. Bana ba Nigeria mpe mokili bazali kozela bilembo ya maponami ma mokonzi ya mboka ya mokolo mwa mposo moleki na ekolo eye. Bobangi mpe bofundami na ngambo inso bozali kosalema mpo mwa ntango moleki na botangi bilembo ya maponami. President Emmanuel Macron azelami kosakola mayele ma sika ma France mpo na Afrika na mambi ma bapaya mpe mampinga. Mokonzi ya France akobanda mobembo na bikolo binei ya Afrika o'mokolo mwa misato. Akokende Gabon, Angola, Congo-Brazzaville mpe rdc. Junior Ilunga Makabu azali lisusu te elembo ya bibotu ya molongo ya ba mi-lourds ya WBC. Abetamaki mokolo mwa eyenga na moyi-Suède Badou Jack na bokati ya bitumba na mobeti piololo mwa ba minutes yambo ya suka ya round ya 12 na Diriyah Arena na Arabie Saoudite.